Mesdames et Seigneur, nous vous saluons tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup de vous savoir nombreux. Et si nous sommes Bozali, Kolanda Biso, na Mikili Apoto, na Afrique, partout Bozali, na Kinshasa, na Goma, na Bukavu, Kivu, partout Bozali, topesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso. Lelo ezali mokolo oyo to bongisaki pona kosola muke na certains sujets. Na pesi merci na bandeko nyonso baza na groupe oyo tozo partager na bango na groupe na WhatsApp. Merci mingi na Mama Lili, na pesi merci na pardon, excusez-moi, na pesi merci na Maman Hélène, na pesi merci na Maman Kelly azana Londres, na pesi merci na Maman Eli azana na France, na pesi merci na bandeko nyonso Pasteur Timothée na Afrique du Sud, Pasteur Emmanuel na Lubumbashi, basantu nyonso pa bazali nkolo akanisa bino, merci mingi. Nakanisi lelo to kolobela likambo moke toza kotanga na verset moko songolo pona kosola moke bandeko boyebi ete to ute ko banabino mbalelekaki to baki makambo ya année bato baza kosala ba feti ba prière ya année soki ya nini to lobelaki makambo ya année wana ndenge mbula esili to monaki ba mangomba ebele bakotaka ba 40 jours bamusu bakotaka ba 100 jours bamusu bakotaka ba fin ya année à la manière des hommes bakotaka ba prière pour ya kofongola ngo le 31 to bisaki bato ke ba pratique wana nyonso ezali biblique te parce que to moni ngo esika moko te mais motoko osambela na tango nyonso ya lingi bango bazu yango pona ko bana bato ke boke bana suka ya mbula ba accident esalamaka na suka ya mbula bato ba kufa kebele na suka ya mbula bato bazaka na ba problème nyonso wana ezali na lolenge ya bato poto la kisaki tango kolo Yesu akotaki na temple alobi l'esprit du Seigneur sur moi il m'a oint pour proclamer une année de grâce pe une année wana ya grâce esili na note yango wana ba santu ba programmaka année te bazape na année ya succès te année ya délivrance te année ya nité passé tozana kata une année de grâce makamona nyonso zana kata une année de grâce ndeko soko bozana esika ba programmaka ba année boke ba esika bozali boye ba ete kolonzambe a kotala bino te mokolo yako ya parce que makambo ya ndenge wana bible bina biso to bakisa te ndeko Paul azolo na biso. Je vous en supplie, mes frères, de ne pas aller au-delà de ce qui est écrit. Donc, toko kene li kolo na li komite. Yango wana to zali toujours kobeta sete kolbana bandeko ke bokeba antichrist sa koti azana kati ya temple azali wana. Lelo bokansa ke David na Goliath bitumba wana ezalaki batumo babundaki te ezalaki nde mote ya lokuta azote ya peuple ya Nzambe Israël pe mote ya solo qui était David aye pour détruire l'enseignement oyo bande ko pesa wala dele kaka parenthèse moke le autre mito lobela sur psaume 23 to tanga psaume 23 parce que vous allez botanga psaume 23 bible la koloba pour organiser tamso to keneka l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans des verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice. À cause de son nom, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Merci Ndeko. Bandeko nangai na suki wana na kasi bobi verset wana tobe batu ebele ba tanga yango bazo pe ko expliquer yango Ndeko kolo azamo ba biso ba yembi na banzembo na kobange lokote na kozanga lokote. Mais soki moto ayebi Ndeko moko oyo azanga ke logo te na mokili oyo atangela kombo na ye to ko vérifier na yebi ete bandeko nyonso na bali na ndeko moko na yebi aza vraiment mobola ya bozangi azangi pe bozui azangi pe mabiloko mosusu azangi pe kimia na yebi pe ndeko moko aza na mbongo ebele moto ali yambo ko na mbongo na mokili azangi pe kimia azangi eloko boye azangi pe loko songolo. Cela veut dire que tozomona ke tango nkola lobi l'Éternel est mon berger, je ne manquerai. Prophète Azoloba awa. Tozomi tu nananu eloko ni prophète Azolobela. Ce qui totangi na Jean 5:39, Bible lobi, vous sondez les écritures, vous croyez trouver en elle la vie, les écritures parlent de moi. Donc Yesu Azoloba ke ma komi Azolobela yi. Ah balobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Prophète Azolobela nani ndeko mwasi. Ndeko mobali pa yozali. Prophète Azolobela nani.
prophète azolobela mokonzi na biso Yesu Christo. Tango balobi que l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Biso toko kozanga nyonso. Mais eloko toko kozanga te, toko tanga yango. Toko tanga eloko ni toko kozanga te parce que mutako kozanga, mutu moka kokisa biloko nyonso na mokileo azati. Or liloba na Nzambe ezalaka lokuta te, liloba na Nzambe ezali nde solo etikali solo. Tango Nzambe alobi que l'Éternel est mon berger, na kozanga eloko te, elingi koloba pe ya solo toko zanga eloko te, mais toko zanga eloko te wapi? Toko zanga eloko te libanda na nkolo to na kati na nkolo. Makomi nyonso oyo ezoloba makaka na kati na Yesu Kristo mokonzi na biso. Yango toye komona totuni ba prophète ndenge Bible bina na Jérémie 6:16, Bible dit placez-vous sur le chemin, regardez et demandez. Nous regardons dans la loi, nous demandons aux apôtres. Cela veut dire totuni na nouvelle alliance. Et pas wapi ndeko Paul azoba na biso na 1 Timothée 6:8, bon noter 1 Timothée 6:8, Bible bina biso que 1 Timothée 6:8, Bible bi boye totanga yango pona bino. Si donc nous avons la nourriture et les vêtements, cela nous suffira. Omoni ndeko Paul azoyanola na prophète kuna que soki tozali na biloko akolia na bilamba wana ekoki na biso. Omoni donc mwana na Nzambe koko zanga biloko nyonso, moto na Nzambe akozanga biloko nyonso, mais biloko mibale koko zanga ite ezali biloko akolia na bilamba. Parce que soko zangi bilamba ndeko oza bolumbu, soko oza bolumbu okotamba liboso na bato te parce que okozala moto na soni. Pe soko ozolia malamu te okobela. Yango lelo boza komona bandeko ebele bazolanda kaka makambo, baza ya kobela, baza malade, baliaka malamu te. Okota na église okuta bato ebele ba milliers na bato. Bazoloba makambo zanga te bazoloba amen. Nzalande bazolela po bazoyoka eloko te. Soki bazoyoka eloko te, cela veut dire baza na esengo te. Yango na tolobi ndeko elamba. Pourquoi tolobi eloko akolia? Or la nourriture ce n'est pas autre chose. Jésus a lobi na biso na Jean 5 non, na Jean 6 je crois, alors que je suis le pain qui est descendu du ciel. Omoni lipa ezande Yesu Kristo ne nourriture na biso. Omoni or Jacques azoloba na biso na Jacques 2:21 so otengona koloba ke bilamba ce sont les bonnes œuvres. Bible lobi na Jacques aloba ke les œuvres bilamba ezali nde ba œuvre oyo zo ko accompagner biso. Mwana na Nzambe akokozanga liloba te, akozanga pe misala te. Or misala wana ekoya kaka na liloba. Bible dit Abraham a été justifié à cause de ses œuvres. Parce que quand Abraham a écouté, il a eu la foi. Quand il a écouté la foi, il a mis maintenant la foi en pratique. Or mettre la foi en pratique, c'est ça les œuvres. Or les œuvres, ce sont les habits. Quand vous avez les habits et la nourriture, cela nous suffit. Donc moi, dans Nzambe pa ino sobozali, yeba ke awa tozana ba réseau tolobela matam mike po batana biso zani likambo balobi ke l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Yeba ke likoloba ke soki oza mwana Nzambe okozanga liloba na Nzambe te, okozanga pe misala te eyo babengi bilamba. Balobi lisusu même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, elikoloba ka ata soki nazana pasi ata nazo nyokwama nakoki kobwaka liloba na Nzambe te parce que pona lipa, nakoki kobwaka liloba na Nzambe te pona eloko kolata, nakoki kobwaka liloba na Nzambe te pona mutuka, nakoki kobwaka liloba na cela veut dire okosala fraude te, okosala kimoyibi te, okosala kindumba te, okobwaka biloko wana te pona pasi. Yango balobi même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, ata na kote sika na kokoso nako garder liloba na Nzambe pe misala. Yango na bandeko na ngai et pas ibozali boyeba ete soki moto ayebisi yo oh Nzambe L'Éternel mon berger okozanga eloko te yo kangama na Yesu oh biloko nyonso kozwa oh ba voyage biloko wana eza makambo pamba. Towelaki kokende na ba mikili, towelaki kokende soki na ba Afrique, towelaki kokende na balunda, towelaki kokende na partout tokendaka totambola tozwa soki ba mbongo soko ni mais eloko tolukaka kimia oyo Yesu Kristo apesaka tozokozwa yango te parce que kimia wana ezaka na kata liloba. Yango na yebisi bino bandeko, il faut toujours koyoka loba pe ko partager yango, koyoka yango pe ko tuna mituna. Donc soki mutaza kote libos libanda ya Yesu, mutaye kote makambo ya itali nzoto na yo keba na moto wana parce que mokola suka Yesu akoloba je ne vous ai jamais connu. Ndeko moi sepe mobali na kanisa bozo landa biso partout. Na ebisi bino ke tozana page na Facebook otobengi Chant du Coq, fo bo kota na page wana
bo banda kolanda ba message eza kuna kotika pe ba commentaire na bino de façon que bo partager ba émission toza ko sala pour le salut des âmes toza awa po na salut des âmes ndeko makambo yo sabaki soko to yoki yango to mataliko na batol to beta tangwa bato pe bayoka lelo yo mokile komi na niveau ekomeli bino moko bozo mona makambo ezoleka bozo ko mona ngo moyeto lo ba ezate c'est-à-dire que ici ekoti etelemi pena liboso na temple moye ya koloba makambo ezate tika tote yaka liloba na nzambe soki bato bayoki liloba na nzambe bato bakangami na nzambe bakomona ete makambo nyonso ekozala bien makambo ekozala bien eza nini ezake lere yesu akoya yo okozala na nkolo okomona ye po tomona makambo oyo abombeli biso likolo soki moto yakoteya makambo ya voyage nzambe akufaki mpo na yo voyage te yesu akufaki mpo yo liaka fufu te yesu akufaki mpo ozwa bomo ya seko me na kati ya bomo ya seko okolo abengi yango matabisi namona moto take na wenze azosenga matabisi avasomba moto asombaka nanu nde azwi matabisi yango bible elobi cherchez premièrement le royaume des cieux le reste vous sera donné par sur quoi ezalaki wa bino frère Joe Mapasa napesi biso numéro na ngai 081 donc plus 243 081 453 99 77 wana eza numéro na ngai bokozwanga pe na WhatsApp kuna bokolukanga kuna bokokutanga na WhatsApp numéro mosusu ezali plus 27 oyo Afrique du Sud 83 51 51 58 0 Facebook ezali Chandikok bokomona yango soki bokuna na Chandikok bokoluka biso pe na YouTube pe bokoluka biso na Chandikok bokomona biso to na Rava Jonatib soko beti Rava Jonatib bokomona ba mission toza kotia kuna de façon que bo s'abonner kuna pona kolandaka mateya kolonzambe apambola bino merci.